143.com. Pour les infos du pays de l'Ouest, pour les infos de la nation de l'Ouest, ICNews 243, idéo qu'on ne tombera jamais. On doit bien se voir, soyez embêtés. Sous une belle saison, Africa entonnait sa mélopée d'amour au beau pays d'azur. Toi, ma belle africaine, aux yeux remplis d'amour, Bolingo. Voilà mon cœur rempli de larmes, rougi de yeux, au cœur brisé. Tolela Wemba. Ah, voilà, bienvenue très chers internautes de partout où vous nous suivez. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure où vous nous suivez. 9h passées de 30 minutes heure de Kinshasa. La nouvelle nous est à Paris un dimanche dans la capitale kinoise, 24 avril, nous annonçons que une star pétrie de talent, un musicien congolais a quitté la terre des humains. Azali Sounabi Soté, ce musicien qui a tant servi son pays par ses productions, sa musique tant entendue, une voix mielleuse a quitté la terre des humains. Alors, Tomeka eko tambou sa micro na biso na Kinshasa, tozo ba propos, mais sinon, kokouta na pena ba musicien, ba tout, ba tourner face vers Molokai, vers résidence à Papa Wemba. Mais nous avions voulu faire un peu la différence. Tokiti na terrain, chose promise, chose faite, messieurs et dames, à mes côtés, une star pétrie de talent également, il va se présenter. Je vais lui laisser le micro et ensemble avec lui, nous allons parler Chungu, Pene, Kikumba, Wemba Dio. Bonjour mon frère. Bonjour messieurs les journalistes. Ndegonanga na tikeliyo vraiment tant un micro, juste 30 secondes, on se présente. Papa Wemba Zali Soussouté, Bino Bana Baleki Tobande Kounaï. Ouais, merci, merci pour la présentation. Une minute de silence. Une minute de silence pour la Talaraka. Voilà, Zamoni, Madongi, Koko, Yaba Koko. Nga X Kwempa, X Kwempa, Obaebi, Lekia Lidjo Kwempa. Vous comprenez la place idéologie, Banda Donki. Voilà, Zakoko, on a biso Donki propre, Lekia Lidjo Kwempa. Donc, Melope, Sikama Solé, Banda quoi. Donc, souci à trop quoi, souci à trop pour Talaraka. Voilà, ça monument, tu perdrais Ebo, na Romona Ebo, mais tu zanaye kaka katina ba Evre. Vous comprenez donc, tu zanaye katina ba Evre. Ngai, naibite nga, nazo chance à kouta na penzana Papa Wemba, l'enkourou, nazo pena ba chance bela kouta nae donc, na ba lemba nanu awa, na de ya vena ngai gota nzambi kwele kwele. Vous comprenez? Ouais, vena ngai, tu zala na concert wana donc, ba présentant nga epa pena bana moloka ba kuma nga bena dongi ti epa ya papa ba lobi papa tala nanu elongi oyo oyo nani atali abi eh, mais petit non nazo mona lokola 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 licho kwempa te ah alba bana mona lokola licho kwempa nga bi pena bitenga pena dongi lega licho kwempa ya suka penda masolo dongi pepiniere viva la mujika. Voilà, merci Ndeko, toujours continuer. Papa Wemba a tiki biso d'une manière brisque. Azaki sur scène, azo presté, papa a kei, aza soussouté. Au web sabana poto, bandegonyo sabawala napsuna mukilinin. Ouais, au moni, to web sabango donc, ezalaki idéologie na et, tindenga lobaike, ngaye na se santara, kenet na wakufa na scène, ndenge mora lobaka idéologie na ege, nagatia scène, nagatia ndoule, peut-être wakufa, parce que sora matika podium, niveau komara ya représenter spectacle na ya mona rondira, koutani directement na Nzambe. Selon Yemoko Ndenga Lobaka, na bémission partout à l'Ikaza, au Lobango. Donc, ils ont passé à trop pour te perdre. Ils ont passé. Tu es bien à nous. Nous avons un miracle, peut-être. À repérer sa sous-moutoumoussou, soit Ndenga, mais tu es bien à nous. Voilà, l'artiste ne meurt jamais, il demeure vivant à travers ses œuvres. Ndeko Kwempa. X Kwempa, Leki ya Lidjo Kwempa. Moko ya Bambiaka, Badouin ya Viva la Musica. Ndeko. Papa Wemba a marqué époque na près de 50 ans de carrière. Yebsabiso na banzembo wa Wemba. Soki to kozwa morceau mo pa X Kwempa e uzalanin. Esko banza kapenga yo. Eske sala kayo mawa. Tala na yo lela. Na suika ka wana vitika mo mke wana po souci o ezali. To ko beta ba ko senti biso na ba podium donc to ko beta
nalingaka mwa morso wana po yango nde oye memie na nzembo wana me tunanga nini nini umoni pona biso yoko pona ngai wana talinga na ngana lobake na minute wana tindenge bayoka ki papa zo presenter ba nzembo wana spectacle bayoka ki chant deja niveau apesaka ezo komate me falaga batika kaka bakata ndule wana papa zonga na yena nwa pema na ye kebatika beta ba quatre chansons ti banini mais papa wemba na ba dire na yeka na même chanson wana juste une ou deux minutes avant kwea ayembia lobi mondele ya sala lopika lobakoni yo babika oyo zali kosala we ya bolingo nzoka ndeo susi ya bolingo ebebisaka mingi eske susi ya bolingo te mdememie bolingo te père. Bolingo zaka ya mwasi te bolingo ba fan, bolingo otika spectacle. Te bolingo otika ya loba otika spectacle, okufana kata spectacle, za bolingo ya bolingo ba chéri te tango mususu. Pona nga etoko mona ngo pesa ka makambo nzambe parce que ye moka za ko senga ngo kwa. Ozo comprendre. Susi ya bolingo te po ba niveau ba nzele, ba niveau ba mère, ba vieux na ba tambola na bango donc susi ya bolingo te. Voilà X coin par to clôturer na yo un dernier mot par rapport à les obsèques de Papa Wemba. Ouais, merci Toto Lobaboyeke Torozala Torolela Papa place ba otia ebembe toko yemba ko sarana te ponkongeza biso za ba pépinière à vivre la mujika. Ozo comprendre net ba lidjo kwemba ba grand prêtre ba loba. Biso ba net ba biso ba iskwemba ba pépinière. Donc Torozala wana toko palola toko bina toko yemba biso za la vivre. Tala des années na za boye pendant na diatance. Ozo comprendre. Na pendant na diatance penda ya la mujika. Ala diatance ala mujika mikolo pe na toza donc diatance na diatance donc ya kosambeza te po ya idéologie donc ochango ndene boya bo talaka amazone lisolo ya mbangu mbangu we bonga kate moninga yala yeo batu nyonso bazolela papa wemba ba musicien bazolela ba comédien bazolela ba journaliste pe bazolela lokola. Alors le système à Tom Sawyer pour le respect de ce grand public, tous ces internautes qui nous regardent via IC News par la magie de la télécommunication, notre chaîne IC News 243, toza na mwasi moko ya cinéma ya Congo. Asala raba long métrage, asala raba court métrage, mais ase ki sarabiso grave. Tolingara comportement nae, azara songi songi toza ka dur. Yeyo a pesa biso ba vi na ye ye a moni boni sur papa Wemba. Alors pour na respect public na ba nanu kolongo la chapeau et na ke droit ko pesa yembote. Bonjour maman Kalunga. Bonjour. Maman Kalunga Wemba za soute. Comment est-ce que tu? Ouais, nga kutu na zaiki te na yiki na mapata. Ta na zo ko na aéroport mutu moko ya DG mazwe bisanga est-ce que bibi to na matanga? Nga bina ebite nani akufi wi na lobaki na yebi na bi vie bombasse vie bombasse ya batumao parce que to apena matanga to kufeli vie bombasse abi non vie bombasse te papa mba uto kufa na 5h donc isalenga ka pass isalenga mabe pona nga na lobi na kati ya musique congolaise monima za wapi ba monima ba ozalate donc pass na nga vraiment yango na uka ki pass malgré bazo ça contrôle la mikanda na nga mais na ki na passe. Voilà, Chungwe parti, papa Wemba akufi. Soto to tanga ba icône ya musique congolaise ndenge to ko classer bango sur le plan ya nomination, hein, ne bazara ba star. Quand on parle de la star congolaise, to somo na papa Wemba. Et papa Wemba nous a quitté très tôt, maman Kalunga na scène. Yo oza artiste comédienne, oza rapper sur scène. Papa Wemba akweli en pleine moussala dans deux tobara soda azuli ça c'est na front to lele ndenge nini to lele na le embo hein parce que papa Wemba akufi lokola ndenge papa chef akufaki na kati ya scène azobeta li solo ezaki moussala na ye akufi papa Wemba pa kufi na kati ya scène veut dire akufi na moussala na ye likako akufi na mbuma na munoko veut dire photo lela papa tolele na loembo toki mawa me papa Wemba akomona na lisusu te me tozana ekaka parce que l'artiste yo ebika artiste akufarate mama Kalunga est-ce que azwa temps
ya ofanda pe na papa Wemba. Nazaki na pièce mo na salaka na ebisi batu bolateli monyere na ndenga mabe na papa Wemba ko silika. Donc papa Wemba se pensa ki. Il se pensa ki. Voilà, bandeko bozola na biso, merci mi atembo le prophète des images et to bosanité loboko epesaka bakata kate, hein, Eric Tezo l'intemporel Biak France et to bosanité na boma. Grâce Nzamokili DGDA, on est ensemble. Ogimiza ba le nécessaire, toza na mama Kalunga. Mama Kalunga, ba artiste comédien ba Romi Bongisa. Groupe to lisanga na bino pe zalaka. Est-ce que bofandi déjà pour yo koma ka lobby? Ba pesu ata suite te. Non, suite est déjà na ba télévision to zo ba suite. En plus c'est ça ba revanda to we ba matanga et zo sa mandenge nini. Mais nous sommes tous des artistes. Toza ba comédien te toza na ba peintre ba kozala ba comédien ba musicien donc on est soza artiste a kozala pour nous participer selon yemoko to lele kana ndenga bien to lele na ndenga okima kimate na ndenga makofite na ndenge soki ya ndenge te ndenge maramu susu ezalaka to lele malamu. Voilà to lele malamu mama Kalunga lobi to kolela papa Wemba na loyembo papa Wemba ayembi ebele. Papa Wemba sali ba featuring na batwe belé. Tozwa kaneti wake up. Wake up. Papa Wemba ayebi ebelé. Poto sukisana mama Kalunga, mama Kalumba lobi tolela Wemba na loyembo. Mi amore mwana ya mama ngalo kola yonde kondenge moko motema liziba maloba mosala se kokolisara mi amore bolingo makile kotambolanga na nzotoko. Mama Kalunga toyoka ya mama Kalunga ko mama Kalunga lobaka me loyembo mama Kalunga ndenga olela Wemba naye wema nga na yebi pe na koyemba te me eloka liboso na osenga nano bopesa biso tanto lela papa. Bo la biso susite botika na to umela mwa mukena susi wana ya papa parce que papa Wemba sali mingi papa lona kinze tena lopango pona kobomba mamoi mama bwakela ki yango mai pona mumana yango elengi ngai moko na lengela ki yango po mokolo elza kokola zanga koni teo. Donc papa asala biso mama ba bien tala kaka Gladi a coli Gladys a coli Jisbi a coli Exocé a coli Victoria a coli Elsa a coli les capables coli donc tozana tozo lela na loyembo botika biso bosa biso nde bosala biso te bosa bangonde bosala bangote. Moi je veux un peu paraphraser cette phrase de Mama Kalunga, boyi bébé mena bisoté. Boyi baté. Donc, naebi keba konzamboka, ba ozwa djab à disposition. Il y aura le patron du ministère de l'Intérieur par une branche de la sécurité, appelée comme ça la police, bako mi lengela vraiment, potole la papa, na lo lenge o esengelani. Bandeko ba tuni biso, est-ce que ba role la papa ou mana palais du peuple? Mama Kalunga, papa Wemba kufi, atiki bana, atiki bandeko, atiki viva la musique. Bon, mais tout ça, viva la musique et koufa, n'a pas besoin de koufa. Pour orchestre monte exista, leader a ke en ezala et koufa. Certes, ou a tu ebi. Mais, Mama Kalunga, tole la papa Wemba, organisation, et ça la mandenge nini, personne qui va bi Mama Kalunga, apona moutou moko. Tebi ga shaka kongo mesala obeta bete pa pamba. Fon nani asali kambo ala mama Kalunga. Non, ce qui organisation ko salama. Gouvernement e moro ninga zawana e bininga ko organiser. Mais to pesa batute parce que mutu mususu ba pesi a raisonner na matanga o ngafuna somba kar. Na matanga o ngafuna ke no lelango na porte anda kunanga. Parce que moni ba papa e maninga kufi bo biso sto e papa e mato ye bembe. Mais na lobara mingi mutu mususu o kufi ba lelo na anda kuna bino hein. Baolelo na ndako na bino tamu subiso wa msuto oyate. Donc soki organisation ezala ka bien ezala batunde basale organisation ezala teke ba pesi mutu mo boye pona suka nango asali boye na suke bimie bimaki désordre. Donc soki mutu ye mwazo ye bakenga pe na okufa organisation ya matanga nangeza malamu c'est que mutu nyoso azolika monga en considération.
Donc to le la papa wemba esika o ba kotia o ya malamu o e bongi pona mutu nyonso aye to lekisi ba leki to moni nzoto ti na suka to ke kotika ngo esika ya ya bopemi. Voilà, merci to kabwana mama Kalunga to zo ape bande ko mususu mama Kalunga baki to le la papa loe mon ami koloko ye bo mitu na gaela comme musicien te na mesan na ngao matsa artiste na podium na mesan na ngao sa ba show na nga mais mikolo yo pola papa yemba na yemba. Alors mama Kalunga to sisa na yo na sepela mama Kalunga ale la papa wemba na kiwemba sous une belle saison Africa Antoné, sa mélopée d'amour au beau pays d'azur. Toi, ma belle africaine, osier rempli d'amour, Bolingo. Mon cœur est rempli de larmes, rougi des yeux au cœur brisé. N'allez la Wemba. Maman Kalunga, Lela papa et managuio, prévané na tigele au micro pour après yo, na oloba souté. Naki Kalunga tole la wemba. En tout cas, bolimbisanga parce que zali kama mawa mais ezo pesa moi esengo parce que papa wemba akufi pona nga na moni yango honneur mutakufi na musala na ye. Parce que musala na ye oya za ko sala. Soda akufi na bitumba. En tout cas, vraiment nzamba zona lokumu o papa wemba akeyi atiki biso. Du moins biso to moni liwa papa wemba est-ce que biso liwa na biso ko monana donc mutna mutami bongisa kaka en tout cas et certes kaka. Voilà c'est fini avec madame Kalunga. Vous nous avez suivi en Angola hein, Shekina Bindoudi hein, depuis Palanka et sans oublier comme ça la personne qu'on appelle Irmão Domingo, Imbondero na Mabore. Eh, pai, você fala português? Eu sou cidadão congolês. Eu sou langa, tá vendo? Eu sou africano aqui, minha mãe é africana aqui, esse trabalho é aqui. Tá vendo? Eu sou puramente langa. Possas? Trop, ici News 243, idéo qu'on ne tombera jamais. On doit bien se voir, soyez embêtés. Mon boulot. Point, IC News 243.